ASTV Média. Aimez, partagez et abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, dans l'émission Dépêche Actualité à temps réel, na système kaka ya buka lelo, lamba lelo, lia lelo. Dépêche ezalaka présenté nanga moko mishonoka aspect spirituel, bopeto na nzoto pe na molimo. Pe Dépêche elekaka na chaîne na bino ya YouTube ASTV Media. Soki nano s'abonner te, s'abonner na page na biso ya YouTube ASTV Media. Cliquez cloche en notification, ce qui te tient du logo ekomelaka yo. Na Dépêche to, na ASTV Media, to sala émission, on va bien émission ya box, auto la masano ya box ya monde entier, et puis to sala émission Dépêche, auto yambaka invité, pe to sala ba actualité nyonso ya makambo ya RDC, surtout écho de la guerre na Est. Toko funga la Dépêche na biso boyebi actualité ya 2 jours oyo eningisi toile Paul Kagame ayambaki ba diplomate accrédité na mboka ne ba ambassadeur ba chargé d'affaires ya ba pays nyonso ya monde entier devant bango. Paul Kagame attaqué Félix, afini Félix, alobi Félix azali koloba ke démocratie il faut kota partout ba élection esalama malamu. Nzoka nde moko Félix o azali koloba bongo atikala ta ko gagner te élection moko te, première élection a gagné te, deuxième élection a gagné te. Félix Mutu azali kotia trouble na kati ya région ya sous-région ya Grand Lac. Bokolanda Kagame devant ba ambassadeur accrédité na mboka na ye. Bokolanda lisusu Kagame asalaki conférence de presse devant ba journaliste ya mboka na Kigali, toujours aza ko attaquer kaka directement République démocratique du Congo. Ba vidéo nazo tshela bino mususu tam subo tala kama Bokolanda ki diete Bokolanda ngo ezali na anglais mais to expliquer ngo na lingala. Na tsheli bino ba discours nyonso ya Kagame mibale na ko interpréter ngo na lingala. Aza koloba ngo na anglais ou alobaki devant ambassadeur na anglais na koloba ngo na lingala. En plus de cela, on a sali conférence de presse na mboka ne na koloba ngo pe na lingala, na ko interpréter ngo pe na lingala bolanda. Pe na ko sukisa na zwaki commando Fabien Nginungu o azali ancien garde corps ya famille Mobutu ya Saddam Hussein na mekipe ko tuna mituna na makambu oyo Kagame alobi pe makambu belezo le kanamboka na biso tokolanda ngo sans plus tarder tolanda interprétation ya 2 discours ya Paul Kagame. Hypocrisie eza trop mais eza eloko te. Boyebi tolobelaki élection esalamaki awa, kasi bato balobeli biso balingi démocratie partout, baencourage ba élection. Mutu oyo azotia trouble na situation oyo nazolobela Rwanda na RDC atikala ko gagner ba élection mibale te. Boyebi yango yango azalaki koloba eza na évidence te, eza pe na ntina te ya kolobela yango. Eza kaka ndenge azokanisa le reste eza rien. Mutu wana Tshisekedi première élection a gagné te, boyebi yango. Malgré bino bolobelaka yango na public te, na nalobi yango nde différence. Deuxième élection ndenge moko boyebi yango. Eloko azoloba ebeti bato mususu bakwei. Basusu ayebi eloko ya kosala te. Nakanisi ke yango nde na respecte yo mpe na yango. To bayokela yo na oyo ozoloba ya ntina nini. Napesi conseil
that you see Uganda aza na ba ADF na Congo. and others based in Congo. We have a Biso toza na ba FDLR na Congo. based in Congo. Burundi pe alobi aza na ba problème na Congo. Based in Congo. Pourquoi pas te travailler esika moko? Uganda a travaillé na RDC, Rwanda na RDC, Burundi na RDC. To eliminate the Tolongola insécurité na ba frontière na biso. along our borders. I suggested to them Nalobaki mpo na situation oyo na 2019. in 2019. Now what they did, Eloko basali bandimi Uganda akota abundisa ADF. fight ADF, they allowed Bandimi Burundi pe akota abunda na ba groupe rebelle na bango. whichever their groups they are fighting are Tangu ekomi mpo na Rwanda baboni. used. Elakisi problème ezali baboi mpo na nini? Refused because either on their own or Soki bazwi conseil wapi balingi te balobela problème oyo. they didn't want this problem of FDLR addressed. Oyo ezalaki avant problème ya ba These M23. M23 problems flared up. And as I mentioned to you, this Oyo nazolobela bino yango nde the other balider ya bagroupe wana from different places, ezala ba M23 euti na Uganda, including the leaders of M23 came from Uganda, euti na Rwanda came te. from Rwanda. Oyo eza makambo boyeba yango. All be knowing. Ebandi boni ekoma problème ya Rwanda. So how did it become Rwanda's problem? Bonjour Fabien Guiningo. Bonjour, monsieur le journaliste. Et puis, naze sangomi po ya manga lelo. Parce que ubeanga lobby mingi, mais la kima musika libanda. Alors, ça va me faire toucher. À propos makamezo le kana, et n'habite futo kutangana lelo. Merci. Bon, Tobengio, parce que premièrement, discours est où tu voulais que Paul Kagame. Paul Kagame a dit que nous avons trouble na est ya mboka. Ezali Félix Tshisekedi azo élection te, Félix Tshisekedi azo élection te, Félix Tshisekedi aza idiot aibi lo moto na question na discours Paul Kagame pour le bani. Monsieur le journaliste, naza lelo tena ko episode, OK? Ce qui Paul Kagame a fingi Félix aza idiot, c'est que yé pas idiot. Parce que, OK? Il est qu'on a réclamé l'eau. Ce Paul Kagame l'a comme le pouvoir, OK? Abi que monsieur tokolo botra bien mana. Paul Kagame za kwa tu o tikena ngalema. Ako bebisa cimetière à bien man. Wap na Guadolite. OK? Ça me fait mal. Et ça sonne pour l'anga. Ça finit Félix. C'est que Félix pas la zoba. Félix a quoi répondre ou journaliste n'a pas quoi répondre. Michel Bablom sur la ça la passe ya. OK? Passe na motema. Paul Kagame a fini à Félix qui n'a pas idiot. Félix peut venir à répondre. Non, ça le fait. Ça ne marche pas comme ça. Osa moi na mobile nga pesa mobile. To beta la ngana yo. OK? Merci mingi Fabien Guiningo lobaki ke okolobela makambo ya commandant à 3e région militaire. Commandant à 3e région militaire à Salini. Commandant à 3e région militaire bazui Chilimouane batie kuna na kati ya Goma. Aza Rwandais. 3e région militaire pour taper Rwandais. Yango place na accuser Félix yango. Yo ko tia Rwanda na kati ya 3e région militaire. Non. Mais baza ba Rwandais ba Congolais. Non. Félix abaki ba. Non. Michaud, ça ne marche pas. Non, ça ne marche pas, mon frère. Écoute-moi. On ne peut pas discuter avec toi. OK? Tu es journaliste et tu me poses des questions. Laisse-moi, je parle. OK? OK, parle.
au moni réseau militaire, troisième réseau militaire, batiaka mopayate, batiaka un fils de pays. Nga tu vas na kata Angleterre. Est-ce que mon appelle mai auto melaka? Obi batu ba digéran. Eza ba anglais ba moko. Mais na kata armée Angleterre bango moko. Yoko sa mutu mo te que no zika Rwanda mo tiete non. Place la accusé Félix Mutasia qui lettre wala que batia troisième réseau militaire Zaki Félix j'accuse lui. Assani Babé. Dans la néo face to face. Nathalie Pena. Félix tant avec en Angleterre alors que Banyamulenge baba ndeko na biso c'est parce que congolais sont non bon non Micho monto va na kata Angleterre awa ngai ndaza Angleterre on va kata Angleterre il faut respecter tous les pays ozo paiement ozo battre là ozo vendre là, OK, et puis pays on ozo battre là, OK, il faut passer par un respect. Ce n'est pas dit que non yo balu ko finga anglais ou balu n'importe quoi autant en anglais ou bien ngabo na balo sala na boto mboka non ça ne marche pas, OK. Pour l'année Félix Obaki Banyamulenge baba ndeko na biso donc Nyamulenge non ezana ça tu peux commander ça non ezali na ça c'est nde tu vandi awa banglais ba obenga ke non ma brother, OK, ngape na obenga ba mulenge andeko langa, OK, mais ce n'est pas dit que non la côte à monde politique bangleté il faut dans un système langa la vali que non baza bandeko langa tous les ensemble et puis tout tambola c'est tout c'est fini, mais ngai na ko bimata ke na ko boma bandeko langa te hein Micho et ça le matin la monde. Merci mille ça matin la monde. Olanda qui Macron fini africain baza bazoba africain baza le petit polémique ba président moko ti Afrique telemi Paul Biya. Non effectivement comme ta telemi Ibrahim Traoré nda répondre na ouais Tchad nda répondre yo urbanini na Emmanuel Macron Afrique. Bon je pense que non télévision za minute sur la 15 minutes na répondre Macron a sali suka bozoba parce que Macron nigazana à vivre là na mongo Afrique, OK. Et puis Afrique n'est l'Isaka, il est sa France. France va vivre le 20 na Champagne, OK, na monde. Mais Afrique n'est l'Isaka, France. France n'est pas soit ça pinda aza Macron a fucking stupid. Olympe c'est la monde na bi fucking stupid. Olympe c'est la monde. Et ta question c'est na bi Macron a fucking stupid. Moutine ça la bête matin. Yo peut s'appeler moi na té. Oh putain la landa qui est là quoi. La colère m'a bien. Comment quand le président africain quand tu répondre Ibrahim Traoré mais comme sous tout. Mais tu prends la sécurité. Après me conseille pas Félix. Ibrahim Traoré n'a rien trop. OK? C'est mon commandant. Ibrahim Traoré. Asa président ya Mali non Ibrahim Traoré ya Mali Gaïta. Ouais. Na oya Tchad a répondre ba français. Bilon de Boumai papa nanga. Alors faut quitter pays. OK? Ce n'est pas dit que le français va vendre la kako, va vendre la Afrique. Tala, Micho, monsieur le journaliste, et là on a absolument l'eau, hein. OK? Je suis un peu sérieux, OK? On va le français de bazar, non? Bazar la vie intimidation et pas africain. Mais les Français bazar fort dans le monde. Alors, il peut bien que non, ceux qui africains, mais qui président africain, surtout, que le temps de l'Afrique, il va pas africain. Est-ce qu'il y a la puissance? Ah, quand c'était un monde où il y a colonisation et avant, c'est fini. Mais ils ont répondu à la question, pourquoi quand Ibrahim Traoré m'a répondu, mais le président de l'Afrique, il va dire calme. Non. Je pense que non, Ibrahim a lobby ou à Sénégal pas lobby à répondre, OK? Ah, oui. Je pense que non, au Landa qui a entendu la Landi Makabasto. OK. Ibrahim a lobby, il y a Tchad à lobby, il y a Sénégal pas à lobby à répondre Macron. Okay. Bon, les restes là, je ne sais pas. Et puis, Nani, vient Alassane Ouattara, Alassane Tenani, Babo, à répondre Macron. Merci Mingi, Alassane Gbagbo pas répondre à la question. Alors, si vous Félix a répondu, il te prend. Bon, non, Félix a répondu. Il n'a pas parce que
dans le monde pourquoi Félix a répondre Macron bon na évité bon ngai côté na kokota te na kokota place na te parce que ba répondre mais na ko pousser te à des fois ça makamuni musu à s'attendre que la ko répondre directement et pas Macron parce que Michaud monsieur le journaliste s'il te plaît merci mingi na sina respect répondre Macron tuna suka to tuna Tchad alobi azo rejoindre EAC EAC est un mouvement ya non ils a bien o ya Niger na Mali basanganaki na lobi ezali et leur très bien parce que il faut qu'on fonde la porte ba français tout bon tout ça ba ennemi ba français OK de toute façon ça ba ennemi ba anglais mais les militaires français faut pas bimman OK parce que les gens là ce n'est pas les militaires c'est les ingénieurs ba miyibi ba zo intimité ba président africain mais cet moment là cette intimidation, il faut, c'est fini. Merci mingi tokosuki sana moni ba premier ministre nyoso ya Congo basangani oya kala Kengo Muzitu basangani ba luka moyen ya commission ndenge ni babo soutenir Félix a changer constitution eza lobana suka to suki wana. Bon Michaud, au moni que non monsieur les journalistes na souci oyo za la kalango mingi pananga na super na armée pa no pona ko ya informer yo. Au moni que non soki peuple andima changer caution na italien ba tutu ba so ba sangana ba bavir ezebele so na biso ba bavir wana ce qui Félix a clévaté OK il faut que ça cléva na makambo salaka il faut ça mayele na makambo salaka OK ngai na ko finga bango te tu comme nga ba obenga lelo hein na ko raison de armée na ko raison même wazalendo baza ba combattant OK? Je suis combattant. Je suis militaire. Ce qui va y que l'on va changer caution, va changer caution très bien. Paul Kagame tient mon pour la caution à Congo. Hein? Merci Mingito Suki Alilobano Suki Rosani pour Namboka Nabiso en 2025. Bon, on apprécie d'abord tous les combattants, tous les journalistes, même yo, famille. Maman Bibiche, Pichen, là il y a famille Nanga, Nico, Yolande, Eddie, Merveille, Sandy, Fab. La personne bon est tout bon mais la bosse a comme la vie Nanga édité parce que Eddie Eddie de la personne Eddie t'es n'a combien Eddie Merci Mingi. Merci Balandi, ceux qui vous aimez, votre commentaire, dépêche actualité à temps réel, dans le système Yabuka Lelo, Lamba Lelo, Lia Lelo, dépêche, elles ont toujours présenté, dans le Michonno, aspect spirituel, Bopeto, Nanzoto, Pena Molimu. Mais tout le monde a dépêche, elles ont koya, Kalato, Nazoto, Labino, Eko, ya guerre ya Este, Boba Makamini, elles ont koleka, na guerre ya Este. Baba Ipona Lelo, aimez, partagez, cliquez cloche à notification et allez contribution pour la émission. Oh, bye bye. Mwana mama, agence FB Import et Export Ayeli Soussou, Tinda Lelo, Zwa Lelo, Ozana Afrique du Sud, Johannesburg, Pretoria, Durban, Cape Town, Olingi Otinda Mbongo Pekoli na RDC. Kinshasa, Lubumbashi, partout en RDC, Yakana agence FB Import et Export. Biloko na yo ekozala na sécurité nyonso. Ba adresse ya Afrique du Sud, Johannesburg, 40 Rose, Primeros, Germiston, Benga na ba numéro oyo, plus 27 73 26 56 284, plus 27 82 29 97, plus 27 67 85 64 98. Ozana RDC Congo Kinshasa, Olingi Otinda Mbongo Pekoli Afrique du Sud, Lubumbashi Matadi Boma Kisangani Kindu Kolwezi Goma Butembo Chikapa Kasumbalesa na agence FB Tinda Lelo Zwa Lelo. Pour plus d'infos, plus 243 89 71 777 83, plus 243 82 042 49 65.
Adresse Nyangwe, numéro 269, commune de Lingwala, non loin de la salle 9, référence bar MP et Sonas. Agence FBI, non number one. Tinda lelo, zwa lelo. Peuple azali kolela likola ba politicien ya moyibi likola ba politicien ya kanyaka likolo nyonso koyoka masakre na Beni Ituri Minembwe kokende mikolo nyonso koyoka Ba million na mboka Bandela ezate Dele sage Maya microbe Peuple azali kolela Baseleki Active Média, aimez, partagez et abonnez-vous.